Video oyo ezali kolakisa lolenge nini ya kolongola poison na fufu ya poussière ya manioc. Kasi, poison yango eyekoluka nini na fufu ya poussière ya manioc. Tango ozali kolia fufu ya poussière ya manioc ya bololo, oyo ba traité yango bien te, okoki kozala empoisonné juste tango osilisi kolia yango, pe yango ekoki kokoze ba vertige, mutu pasi, ba douleur na estomac, diarrhée to pulupulu, pe kosanza. Okoki pe kozwa maladie ya konzo, oyo ezali paralysie ya libela ya makolo, oyo ezali ko empêcher kotambola. Paralysie yango ekoki kosalema ba semaine ebele, sima ya yo kolia manioko ya mabe ebele. Ndenge nini mutu akoki kolongola poison yango? Ezali facile penza. Zwa quantité ya fufu ya poussière oyo olingi kolamba. Tia fufu ya poussière na nzungu tope basa, panza yango na surface, pe tia signe likolo ya fufu ya poussière na mbeli. Bakisa mai ya propre muke muke, balola ti fufu ya poussière eko zwa mai pe niveau eko kani na fufu ya poussière ya kokauka. Fufu esengeli ezwa mai, me eko mapotopoto te, pe ezala na mbumate. Tia farine na yo na kiyungulu to plateau, tope eloko nyonso ya plat na kosalela lutu tope loboko na yo, na lolenge épaisseur ya farine ele kalinzaka na yo na munene te. Sima, soit otiki farine na moi makasi pendant 2 heures, tope otiki yango na esika ya elili pendant 5 heures. Na, tia mai na kati ya nzungu, tokisa yango, pe bakisa farine oyo otretaki na kati, kino okosepela na quantité oyo ebongi na yo. Okoki koutilize mai muke comparé na oyo osalelaka mikolo nyonso, parce que na kati ya farine traité mai ezali déjà. Sikoyo okoki kozala sûr que ozali kopesa bilei ya malamu na famille na yo, pe yango ekoki koempoisonner to pe koparalyser bango te.